Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom. Mbote na bandeko nyonso, bana na nzambe nyonso bozolanda biso na premia lelo. All of you that are following us this Kimia afternoon, nzambe ezala likolo na mabota na bino. may the peace of God be with your Pe families bolamu na nzambe edemere ebisika bozwami. and the goodness of God to do more with you all. Tukutani susu na premia lelo pona kotatela monene ya nzambe. We're here again today to testify Koloba the pe goodness bolamu of na ye. God and testify His goodness. Kolakisa eke azali nzambe oyo apermettre nga na yo to bengama na premia lelo. To show that He is the God that's called us to be here this Yo muto afternoon. opportunité ozali déjà à connexion na réseaux sociaux. You are the one that's already have the opportunity to be Tokosenga connected yo with us. kaka omeka kokabula na bandeko oyo nanu bazali connecté te. We'll just ask for you to share with those that are not yet connected. Nzambe akokanisela yo na yango. God will remember you for that. Oyo nozali kotatula monene na nzambe azali kopesa oyo ezali posa ya motema bana ye. Everyone that's testifying the goodness of God, God is doing what their heart Que la desires. grâce de Dieu et la paix du Seigneur soit avec vous. May the grace of God and His peace be with you. Na ye liboso na bino etant que frère I've come in front of you today as a brother oyo azali ndeko moko kati na bino. who is a beloved amongst you all. Nzambe asali nga ngolu na po medali na memela bino ezali liloba na ye. God has given me the favor to bring you what is His word. Na kosenga siko ozali I'll ask for you where you are. pona bolingo na nzambe koyo kobondela pona na tina na ngai For ngapi the na love of kobondela pona God, tina na for biso you to nyonso. pray for me, and I will also pray for all of us. Que la grâce de Dieu ezala na bomoi na ngai For the grace of God to be in my pe life molimo na nzambe ekamba biso. and the Spirit of God to guide Yo muto us. zo opportunité wana na premier media lelo koyoka oyo ezali kati na nga. The one that I've got the opportunity to hear was coming from me today. Na kosenga siko ozali ozwami kaka na attitude ya prière I'll ask for you where you are to take the attitude of prayer po tongo tokumisa nzambe wana. because we want to praise that God. Amen. Amen. Let's pray. Nzambe na lola na pesi yo merci. Father God, I thank you. Ozali malamu You are good God. okotikala nzambe. You will remain God. Yo yebaki moko lelo Seigneur Jésus Christ. You knew this day, Jesus Christ, Ke na kotelema liboso ya bato koyoka ngai nzambe. that I will stand in front of people who will hear Nalingi me. molimo mo santo ezala na molimo na I ngai. want your spirit to be with me. Nalingi bonzambe na yo edemere na ngai. I want your godliness to be in Papa me. nazali o nayebi eloko te. Father, I'm the one that know Mais nothing, par ta puissance, but by your par ton power, Esprit Saint, by your Holy Spirit, Père, viens parler en moi. Father, come speak through me. Maloba ekobima nzambe ezala ekobikisa vie ya moto moko. The words that will come out be Oyo words of ekochange vie ya healing. moto The moko. words that will change a Oyo life. ekopesa moto moko makasi ya The kobongwa. words that will give people strength to Oyo ozali change. nzambe okotikala nzambe. Because you're the God that will remain. Kumisama na yo na après-midi ya lelo Be Dieu tout-puissant. glorified this afternoon. J'ai béni God. ton nom parce que tu es I l'alpha et glorify l'oméga. your name Bible because so you're the bozali Alpha and ebandeli. Omega. The Bible says you're the Yango papa na beginning. tion ebandeli ya temps oyo. That's why I put you in the beginning of Mokonzi this yo moment, yaka Father. kosala ya o mokili kosala te. May you come and do what the world Papa cannot ngai do. nazonga me yo ozwa place na Father, bomoi let na me ngai. take him back where you to take place Bo in my moto na ngai life. nzambe ekufa bo nzambe na yo ezwa For my place na flesh molimo to na die ngai. and your godliness to take place Papa in my nazali life. moto lokola bato. Father, I'm a person that Nasengi offers. loboko na yo nzambe pe I ask bolamu for na yo your hand, tambosanga. God, to lead me. Bayebi bakoyoka biso na premier lelo People nzambe. that will listen to us this Nasengi kimia afternoon. na yo ezala na mabota na I bango. ask for your peace to be in Oya their kolanda na families. pokwa na midi na tongo. Regardless of the time that Ke they will maloba na yo follow us. nzambe ebota mbuma na May mitema ya your bana na yo. words bear fruit in their O hearts ozali nzambe. because you are Ba oyo God. batiaka yo liboso nzambe bazalaka jamais The dessus. ones that put you forth, they never Ba oyo deceive. batiaka yo liboso bazalaka jamais confondi. The ones that put you forth, they never Nzambe nga na confess. ti yo liboso mpo na yebi yo ozali alpha. Father, I put you in front because you Mpo know na you are yebi yo Alpha. kozala omega na suka ya And I tango know oyo. you will be the Omega at the end of the Nakumisi moment. kombo na yo mpo oza I mosantu. glorify your name because you're the same. Natatoli yo ozali nzambe. I glorify you because Ke you mwana na are nzambe God. moko esika azwami alobi ke nzambe aza na bomoi. A child of God where they are sitting to say Mwana God na is nzambe moko alive. alobi ete Jésus Christ il est A vivant. child of God that will say Jesus Christ is alive. Na kombo na yo Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, Nde tolobi merci Seigneur Jésus we Christ. say thank you, Jesus Christ. Tobeteli Yesu maboko. We clap our hands for God. Nzambe apambola yo esika ozwami. May God bless you where you are. Que l'amour de Dieu et la grâce de l'Éternel May the love of God and the grace of our etambola na eternal, mabota na bino. may it lead all your families. Tolingi to adore nzambe. We want to worship God. Bana kosenga esika ozali zala na attitude ya malamu. But I will ask you where you are to have a good attitude.
Car la Bible nous dit l'heure est venue. As the Bible says, the Car time les has vrais come. adorateurs adoraient le Père en True esprit et en worshippers vérité. will worship the Father in spirit and in truth. Nalingi molimo mosantu a guidé ngana yo. I want the Holy Pendant Spirit ce moment de to guide you l'adoration, and I. Through this moment of que worship, la grâce de Jésus, may the grace of la Jesus, paix de l'Éternel, the peace of our eternal et sala Father, mosala na ndaku na may yo, you do work in na your mosala house, na yo, in your na work, nyonso oya yo. in all that you have. Dans le nom de Jésus-Christ de In Nazareth. the name of Jesus Christ of Nazareth. Oza nzambe okotikala nzambe. You are God, you will remain God. Nzambe azali nzambe akotikala nzambe. God is God who will remain.
We'll start thanking God. Yebisa Nzambe merci na bolamu asaleli yo. Say thank you to God for the good. Yebisa Nzambe merci pour abateli yo. Say thank you because it's protected. Yebisa Nzambe merci pour yo lamuki parmi les vivants. Say thank you because you are awake amongst the living. Ebele bakufi. Many have died. Ebele balamuki te. Many did not wake up. Ebele baleki yo na mbongo. Many have more richer than you. Me balamuki te. But they did not wake. Nzambe atali bozwi na yo te. God did not look at Atali you pe well. bozanga na yo And te. did not look at your life. Matali kaka bonzambe na ye But epai he na just yo. looked at his goodness. Alakisi kazali Nzambe likolo na Showed yo. that he's God. Yango abateli yo. That's why he's protected. Kokanga monoko te bisa Nzambe merci na bolamu Close your mouth, asaleli. say thank you to God for Ebele what he's done. bakufeli mibali na tongo Many lelo. have lost their Ebele husbands. bakufeli bana. Many have lost their Ebele bakufeli children. ba papa. Many have lost their fathers. Ebele bakufeli ba mama. Many have lost their Kasi yo na mothers. famille no mutu moko te But you and akufi. your family, no one has had. Tala bolamu ya Nzambe. Look at the goodness of God. Nzambe abateli yo pe God has abateli libota na protected you mobima. and your whole Yango family. sala reconnaissant. That's why we Yebisa Nzambe grateful merci. to say Yebisa thank Nzambe you. merci. Say thank you Yebisa to God. Nzambe merci. Say thank you Nzambe to na yebiso God. merci na premier dia lelo. Nzambe na peso merci po bateli libota na ngai. For your protection. Nzambe na peso merci po la musingai. Nzambe na peso merci po pesinga pema ya bomoi. Ebele bala mukite papa na peso merci. Mokondizwa lokumu nkemo masanjoli. Nzambe wa batela kalokola yo azalite. Nzambe ya pesa kamilimu kimia lokola yo azalite. Nani azali lokola yo Nzambe. Nani asalaka lokola yo akotikala kozala te. Yango mokonzi na ye na premier dia lelo Nzambe. Na pesi yo merci. Kotalisa yo ba bienveillance na yo. Na pesi yo merci Nzambe. Oyo bateli biso. Na pesi yo merci Nzambe. Oyo sali ngai na mona mokolo ya lelo. Nzambe na pesi yo merci obateli bana na ngai. Obateli mama na ngai. Obateli bandeko na ngai. Obateli corps de Christ nyonso Nzambe. Na pesi yo merci na premier dia lelo poza Nzambe. Kubisama na yo mokonzi. Sanzolama na yo Nzambe kotikala Nzambe. Moko taza lokola yo. Moko tasalaka lokola yo. Akotikala kozala te. Na likolo mpe na se azali te. Ozali unique. Kubisama na yo Nzambe. Sanzolama na yo mobikisi. Mobatele ezali yo. Na tomboli yo na premier dia lelo. Na tomboli kombono na premier dia lelo Nzambe. Netolama na yo kubisama na yo. Koza Nzambe. Papa nena salaka lokola yo. Akotikala kozala te. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tomi kitali boso na Nzambe. We will humble ourselves in front of Yebisa God Nzambe limbisa yo. to say God to forgive you Na mabe oyo salaki. for all the good, the Na bad mabe oyo things you ekomelaki did, yo. for the bad thing that's Oyo salaki na about you. volonté na yo te. That was not from your own Otalaki desire. television mabe ekoteli You yo. watch TV and Okanisaki mabe ekoteli yo. you've had Yango bad kosenga thoughts. Nzambe And alimbisa that's why yo. you come and ask Loba God Nzambe to forgive limbisa me. ngai. Say, God, Bona forgive zali me. dini te liboso na yo. Because I'm not worthy Yo to za Nzambe forgive olingaka you. mabondela moto na masumu te. You do not like the Yango prayer na of the ekobikisi sinner. epai na yo That's why I Nzambe. come and humble Papa myself limbisa in front ngai. of you, for you to Nzambe forgive yokela me, ngai Father. mawa. For you to have Afin que mercy libondeli na on ngai me, ezala so that my okwande prayer bonheur liboso na yo mokonzi be a Yesu good Kristo. perfume in front of your eyes, Father. Tobondeli na kombo Yesu Kristo de Nazareth. Nzambe na ye epai na yo komikisi epai na yo. Papa je suis pas dini mokonzi. Papa na ye kosenga te Nzambe limbisa ngai. Limbisa corps en esprit na ngai Nzambe. Na makanisi nazalaki mosika na yo. Papa nsela ngai elongola na présence na yo. Oyo namonaki elongola na présence na yo. Nzambe nalulaki nakanisaki oyo nafali mpa nakanisa. Nzambe oyo ekomelaki ngai ezalaki lisumu na bomoi na ngai. Yango na ye komikisi epai na yo Nzambe ya mawa. Nzambe ayokaka libondo ya moto na masumu te. Papa na ye epai na yo. Nalingi libondeli na ngai mokonzi ezala parfum de bonne odeur liboso na yo Yesu Kristo. Oyo alongolaka masumu ezali yo. Oyo alongolaka masumu ezali yo. Longola nyonso ya impurité kati na ngai. Nyonso ya yo te kati na ngai ekotaki. Na nzela na bandoto. Na nzela na eloko namonaki naona simbaki. Nzambe limbisa ngai. Mokonzi yokela ngai mawa. Ozali Nzambe. Okotikala Nzambe. Oza Nzambe okotikala Nzambe. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tokosenga makila na Yesu Kristo na bomoi na biso. Ask for the blood of Jesus Christ in our Eza na life. moto moko akufelaki ngai na yo. There's a person Oyo who died babengi ye for you and Jésus-Christ de I, Nazareth. who is called Jesus Christ Yandi of mekalata Nazareth. masumu He accepted to ya bear ngai na the yo. sins of you Po biso and tobenga I, bana na so that Nzambe. we can be called Yango children kobela of le sang God. de Jésus. That's what we call Le it, sang the de la blood of purification. Jesus.
et purifier corps un peu esprit na yo. Makila na Yesu Kristo, oyo esomba ngai na yo. Yesu panda na mitema na biso, Yesu panda na bomoi na yo, afin que Nzambe ya lola ayoke ayo mawa à travers le sang de son fils Jésus-Christ de Nazareth au bon dans le nom de Jésus-Christ. Nzambe na beleli makila na yo, makila na Yesu Kristo, le sang de Jésus, le sang de l'Éternel, le sang de l'agneau immolé. Papa na beleli yo purifier ngai, et peto la molimo na ngai, et peto la ngai, na peto la makila Yesu Kristo, le sang de Jésus, le sang de l'agneau immolé. Na bani ko belela makila na Yesu Kristo na bomoi na ngai. Belela le sang de Jésus-Christ na famille na yo. Papa na beleli makila na yo, et zipa, et batela, et longola o nyonso ya bonzambe de kati na ngai. Oh le sang de Jésus. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, yako kita yako sana bomo inangai, yako stoni sama kati na bomo tonangai, makila na yo Yesu Kristo inonde corps, ampe esprit nangai, makila na yo Yesu Kristo, etoni sama kati na bomo tonangai. Oh le sang de Jésus, j'implore le sang de Jésus, na réseaux sociaux, le sang de Jésus, na batonso bakolanda malobana nzambe le sang de Jésus, ekota na mitema ya batomeli makila na yo Yesu Kristo, makila na yo Yesu Kristo esokola biso, ekangola biso, elongola biso na o nyonso ya ko réclamer biso ya mabe dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Toko senge pa na nzambe. We will ask to God Que bonzambe to sa makati na biso. that goodness of God Bonzambe sali molimo mosanto. that is called the Holy Molimo Spirit. mosanto nde sali nzambe. The Holy Spirit Molimo is mosanto God. asali motote. The Spirit, the Holy Molimo Spirit is mosanto one asali person. nzambe. The Holy Spirit Ye moko is nzambe God. asali molimo. He is Ya God, ontobela His maintenant Spirit. to sala rempli par sa That's what puissance. was called to be Uyana filled nzambe with His tondisa power. makati na biso. That he should Molimo fill mosanto us. atondisa makati The na yo. Holy Spirit to Moto fill kwa azali you. na esprit de Dieu quand The na person bomoi na has the ye. Spirit of God Eza na in mabe their moko life. te kokota. There is no bad Kufa thing moko that te can kokota. enter. Death Maladi cannot moko te enter. kokota. Illness Yango cannot bani enter. kobelela tondisa mana That's ngwana why molimo we start mosanto. calling it. Lela As we molimo keep mosanto na calling the bomoi na Spirit of tongwa God, lelo. the Spirit Molimo of na God nzambe to fill your tondisa mana life. ndaku na yo. For it to fill Tobonde your dans le nom family de in the Jésus. name of Jesus Papa na Christ. beleli molimo na yo. Bonzambe na yo kati na ngai c'est la victoire. Bonzambe na kati na ngai nzambe c'est la victoire. Na beleli molimo no mosanto Jésus. Et orienté ngai. Molimo no mosanto Jésus. Etambusa ngai. Etambusa bomoi na ngai. Etambusa bomoto na ngai. Nyonso ya ngai ekufa. Bonzambe na yo sa place na motema na ngai. Bona sali ekelamu na yo nzambe. Je suis créé par ton image. Yango na beleli molimo mosanto. Oazali ami fidèle. Oazali consolateur. Yako consoler mitema oyo soki. Yako révéler biso oyo ezali yako bomba na bomoto na biso na bonzambe na yo leto bino biko. Yango na beleli molimo mosanto na premier ya lelo. Cher Saint-Esprit, l'esprit de vérité, l'esprit de la discernement na beleli yo. Esprit ya discernement sala kati na biso. Molimo mosanto molimo na mayele. Na belelo tondisama na bomoi na ngai. Nyonso ya ngai ekufa. Molimo na yo nzambe kamba ngai. Molimo no nzambe conduire ngai. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Molimo mosanto tobeleli yo na premier ya lelo. Molimo mosanto tobeleli yo na premier ya lelo. Sala ya kokamwa, sala ya kokamwa, sala ya kokamwa na mabote ya bayo bazali koluka yo. Na mabote ya bazali koluka yo. Yo sali eyano, ya kopesa biyano. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. God, we thank you Because because you're God that will remain God. tout ce qui respire, nous l'éternel. You said all that has breath glorify Nzambe you. ngana soko respirer. God, I have the breathing life.
Nata na sense ya bomoto kati na ngai. I have the sense of a human. Yango na yeko pesa yo merci. That's why I come and Yango na yeko tombola yo nzambe. I come to lift Elongo you na up. bandeko nyonso bazali kolanda na premier ya lelo Seigneur à travers cette vidéo. À travers les réseaux sociaux nzambe. Through social media. Papa na beleli yo nzamba lola. Father God, I call you. Sala yako kama na mabote ya bana na yo. May you do miraculous Baba things in ko our senga lives. nzambe yo pesa. People that are asking Baba for ko you luka to nzambe give. mi monisa na bomo ina Those babo that ko are zali nzambe. seeking for you to show yourself Babo in ba their o baluka lives. kayo nzambe bakutana na yo. The ones that seeks for you. Ba o ba senga pa na yo yo pesa ka. The one that asks for Ba o you. ba beta answer. kayo fongola ka The nzambe one lelo that bina knocks Matthieu you 7:7. opens in that you say, Na yebi ko za nzambe yo I saka au-delà de Matthieu 7:7 nzambe. know that you're God that Esala works. moto mosusu nzambe asengi yo te mais yo tali poposa motema na yo pesi. There are people that do not ask that you Nzambe o asala ka le give. contraire. You're the God that works in the Nzambe o asala ka à l'envers. You're the God that works Nzambe in o the asala ka lolenge moto boye ko kanisa te. The one that works the way Esike that ezali people impossible don't yo komisaka say. possible. Where it's impossible, you Nzambe na make belelo na possible. premier lelo. God, I call you this Ndeko o afternoon. azali na dossier zo tumisa bomo ina ye. A person that has a Nzambe thing o abeka that's ke over o in your existe life. ka te existe Seigneur. You want that call things Nzambe into yo leka na existence kosala. for you to come and work. Na bondeli Nzambe alola. I pray you, God, Nzambe in o heaven, apesaka kimia. the God that gives Na maboto peace, ezangi kimia Nzambe kota. and the families are lacking Nzambe peace. pesa esengo na baye bazangi For esengo. you to give joy to those Nzambe that pesa don't esengo have. na bazangi esengo. For you to give joy to those that Nzambe don't fongola have. bikuke oyo ezalaki kokangama ba misusu God, Nzambe you yo open fongola. doors that were closed for people. Nzambe opangolaka Daniel. God, you blessed Daniel. Premier jour Daniel invokaka yo Nzambe opesaka ekosa motema na The ye. first day that Daniel Mais le called prince de ce you, monde answered akanga him, bénédiction na ye Nzambe. where his blessings were Oh blocked. Nzambe soki natali na maloba na yo Yesu Kristo. God, if I look in your Eza word, na moko taluka yo Nzambe yo kima epai na akima yo kima Nzambe. there is no one that called Bao upon you balukaka yo to find a Nzambe way. yo yaka epai na bango Everyone mpola that kisa ozali seeks you, Nzambe you ya come lola. to them to see that you Yango are God mokonzi of na belo na heaven. pre midi ya That's lelo. why I call you this afternoon. Nzambe na bengo na pre midi ya lelo. God, I've called you this Na mabota oyo afternoon. ezali kolela. In the families that Na are mabota oyo crying, ezali na pasi. in the families that are Oza having Nzambe issues, ukutikala Nzambe. Papa yo sala ya kokamwa na may you mabota. do work in Nzambe their pesa lives. posa ya mitema ya bana na May yo. you give, may you Pesa answer posa ya their mitema ya hearts. bana na yo. May you do Nzambe na what their belelo heart Nzambe ya lola. desires. I call you the God Nzambe of oyo heaven. afungolaka likolo. You're the one that Oyo opens the apetisaka heavens. mvula mpona bato nyonso babenefisie na yango. You're the one that Eh, has Nzambe grace. otalaka mabe ya bato Now, bauti koboma te. you do not look at Bazali us kobenefisie na as moi, bazali kobenefisie na butu They Nzambe. are profiting from the Nzambe life napesa yo of nini days na and babienfait nights. na yo na God, bolingo what na can I yo give na you bolamu for na you yo to do it Nzambe in my okotikala life? Nzambe You are God. komisama na yo sanzolama na yo May you seko na seko poza glorified Nzambe. forever and ever because you are God. Nzambe oyo mai eyokelaka ye. You're the one that the waters listen Nzambe oyo to. mopepe eyokelaka ye. You're the God that the winds listen to. Papa nayebi ke God, I know that. Satan eyokelaka yo Even Satan listens to mpe you. abangaka yo And he is afraid po oyo oza na bakopi likolo na ye. because you are Nzambe baoyo bazali kokangama na monde ya ténèbres. the ones that were Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, bakozala libéré. Dans le nom de Jésus. Nzambe eza na pouvoir moko te ya ténèbres ekanga oyo ya yo Nzambe. Car tu es le Dieu vivant. Yo kufa te. You have not died. Olakisa biso kozalaka moto kufa. You showed us that you're a person who Olakisi died. biso kozali moto te ozali vivant. You showed us that you're not a person Olakisi who biso ke died. mabele koyeba koretenir yo You te. showed us that there Oyo ezalaki kokangama na se ya ténèbres na mabele. Na prière. Na kombo na Yesu Kristo ezali kobima. Mabota oyo ekangami ebandi kobima. Baye bazali réclamé bazali kobima. Baye bazali condamné bazali kobima dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oza Nzambe kotikala Nzambe. Oza Nzambe kotikala Nzambe. Oza Nzambe kotikala Nzambe. Betolama na yo seko na seko Jésus. Tumisama na yo seko na seko Jésus. Mon côté à ça, le corps yo kotikala kozala te. Dans les cieux sur la terre, il n'y a que toi Jésus. Sois béni, sois loué, sois élevé, sois exalté. Oza Nzambe kotikala Nzambe. Seko na seko za Nzambe. Tobeteli Yesu maboko. Betela Yesu maboko wazali Nzambe. Tobeteli Yesu maboko wazali Nzambe. Clap our hands because he is God. Nzambe apambola yo lisusu. May God bless you. Yo once muto again. sitana na après-midi You're lelo. the one that's taking your time. Nzambe this apambola afternoon. yo. May God bless you. Que la grâce de Jésus ezala mitema na May biso na the mona grace biso. of God be in our Po hearts yazali Nzambe. because he is God. Amen. Amen.
Bible ezoyebisa biso boye. The Bible says, Tout passera. all shall pass, Mais maloba na Nzambe koleka te. but the word of God will not pass. Maloba na Nzambe ezali vie. The word of God is life. Maloba na Nzambe ezali kobikisa bato bazalaka kokangama. The word of God is bringing people. Maloba na Nzambe ezali kopesa kimia na mitema ya bazali na ba problème. The word of God is giving peace. Maloba na Nzambe ezali Nzambe ye moko. The word of God is God himself. Yago loba Jésus That's why Jesus said, parle à moi. that's why you should say, Jesus, speak through me. Loba Nzambe loba kati na ngai. Say, God, speak through me. Yesu soka lobi kati na yo c'est la victoire. If God speaks through you is victory. Na yebi ke oyo kosenga pa na Nzambe Nzambe akopesa yo. I know that what you will ask to God, he will Po give azali to you, Nzambe. because he is God. Ya kosaka te. He does not lie. Ata mwana na moto te Bible ezoyebisa biso. He is not a son of man, Po akotikala Nzambe. because he will remain God. Amen. Amen. Toto solo na après-midi ya lelo. We will speak this afternoon. Biso bana na Nzambe, Us children of God, tozali ba o tozali tenté dans plusieurs manières. we are those that have been tempted in many ways. Mais na bisa moto moko na après-midi ya lelo. But I'll tell to a person this afternoon, Ezaka na moko pe abatela biso ka Nzambe. there's the only person who protects us, and that's God. Soki Nzambe abateli yo te, moto muso akobatela mokili azate. If God does not protect you, there's no one else that can. Ba bikotaka na ba fétiche. Those one that goes through Pona koza fetishes protection. to get protection, Protection na bango ezali. their protection is limited. Mais so Nzambe abateli yo, But if God protects you, bisika nyonso oyo koleka. everywhere that you will go, Ata batieli yo kufa. even if they place death, Ata batieli yo eloko moko eboma yo. even if they place something, Mais lokola Nzambe aza na nzela na yo, because God is on your path, Nzambe akosala yo ngolu. God will do grace for you. Akolongola oyo nyonso ezali ya mabe. He will remove all that Pe stuff, akopesa yo oyo ezali vie. and He will give you what is life. Na ba oyo nyonso bandimelaka Nzambe ya lola. On the ones that believe in the God of heaven. Na ye tosolola na après-midi ya lelo. I've come for us to speak this afternoon Po Nzambe because God akosaka te. does not lie. Soki Nzambe apesi moto moko vision, If He's giving someone a vision, azali wana apesi pe provision ya vision wana. and He's there to provide for that vision as Bible well. ezobisa ke Nzambe The Bible is saying to me tellement moni that mabele kina mokili. because you see that there was so much wickedness in the world. Alobi akotika mokili bote à l'époque Dieu azali ko boma batu na mai na lolenge beni Nzambe azali ko boma Before soki God used to masumu ele kill kina people mokili. in many ways if there was too much Batali batu wickedness. azobomesaka ka bekelamu oyo moko But you see akili. that these people that He's killing is just His own creatures. Esala kwa lelo It's like today, ozala mwana na osala mabe bomi. you've seen your child that's doing bad Oboti things, mwana you kill mususu them. lobi. You give birth to Asali mabe another obomi. one, you kill them again. Nana zo perdre. Who's the one that's losing? Yo muto zo ko perdre. You're the one that's losing Mais now. na solution oyo Nzambe amemaki. But there's a solution that God brought through. Kobotama ya Yesu Kristo. The birth of Jesus Christ. Ezalaki na vision, to na songe, to na ange ayaki ya prince na puna bomo ya moto moko. An angel came for the life of a certain person. Yesu po abotama. For Jesus to be born, Esengelaki abotama na nzela ya moto. He needed to come through from a Esengelaki prophesie ekokisama po Yesu abotama. The prophecy needed to come through for him to be born. Là où il y a la bénédiction de l'Éternel, Where there's the blessing of c'est God, là où il y a aussi l'obstacle ezali. that's also where we find obstacles. Moto o Nzambe azopambola. The person that God is blessing Aza moto o atambolaka na obstacle na vie na ye. is a person that walks with obstacles in their life. Yango thème na ngai eza lelo, qui est mon ennemi? That's why my theme today is who is my enemy? Nani azali monguna na ngai? Who is my enemy? Ennemi aza nani? Who is an enemy? Nakoloba ennemi na suka. Mais na kota na azokota na message na ngai na après-midi I will ali. say that at the end, but I'm going through my message. Thème na ngai ezali, qui est mon ennemi? My theme is who is my enemy? Nzambe tango atali ke apesi vision. When God sees that He's given a vision Epai ya Marie. to Mary, Oyo azali mama botola biso mobikisi Yesu Kristo. who is the person that brought out Jesus Christ. Kobotama ya Yesu Kristo, The birth of Jesus Christ, obstacle ezalaki. there was an obstacle. Kobotama ya Yesu Kristo, The birth of Jesus ezali na Christ, génération moko ba eliminaka bango. there was a generation that was eliminated. Tangu mokonzi abotamaka, When a king is born,
ezalaka na basacrifice na bato basalaka makambo ya spiritualité bayebi biloko nini esalama. There are sacrifices, people that do spiritual stuff, they know what happens. Ade fois babomaka bato. Sometimes they kill Ade fois babomaka people. banyama. Sometimes they kill animals. Batangisaka makila. They have to Po drop bato na blood bazala na pouvoir. so that those people can Bazala have na power, autorité. so they can have authority. Mais sikoyo yo sabino ko botama ya Yesu Kristo. I've come to say that the birth of Jesus Po Christ, Yesu abotama. for Jesus to be born, Esengelaki prophétie kokisama. the prophecy had to be Po accomplished. kokisama prophétie kokisama. For that to be accomplished, Esengelaki na bato mosusu bamema message. it was so that some people had to bring forth a message Oyo ke azali mokonzi abotami. to say that the king has been born. Bato wana Those people na vie na biso pe bazali. in our lives, they're also there. Na vie na yo bazali. In your life, they're also there. Baza ba mi na yo. They're your friends. Baza na famille na yo. They're also in your family. Bazali donc aux environs na yo bazali. The people that are around you. Soki totangi na livre ya Matthieu. If we look in the book of Matthew, Tozwi livre ya Matthieu, livre na Bible na livre ya Matthieu, Matthew, à partir ya deuxième verset. on St. Matthew 2, Tokobanda premier verset. we'll go from the first verse Ti tokokende ndenge molimo nzambe tozomema biso. and we'll go until how the Spirit will lead us. Matthieu deuxième verset à partir du premier verset le Bible. Matthew 2 from first verse says, we read in English. Amen. Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea, during the time when Herod was king. Soon afterwards, some men who studied the stars came from the east of Jerusalem and asked, "Where is the baby born to the King of the Jews? We saw his star when he came up in the east, and we have come to worship him." When King Herod heard about this, he was very upset, and so was everyone else in Jerusalem. He called together all the chief priests and the teachers of the law and asked them, "Where will the Messiah be born?" "In the town of Bethlehem in Judea," they answered, "for this is what the prophets wrote. Bethlehem in the land of Judah, you are by no means the least of the leading cities of Judah. For from you will come a leader who will guide my people, Israel." So Herod called the visitors from the east to a secret meeting and found out from them where exactly the baby was born, where the star had appeared. Then he sent them to Bethlehem with these instructions: "Go and make a careful search for children, and when you find him, let me know so that I may too go and worship him." And so they left, and on their way, they saw the same star they had seen in the east. When they saw it, how happy they were! What joy was theirs! He went ahead of them until it stopped over the place where the child was. They went into the house, and when they saw the child with his mother Mary, they knelt down and worshipped him. They brought out their gifts of gold, frankincense, and myrrh, and presented them to him. Then they returned to their country by another road, since God had warned them in a dream not to go back to Herod. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Botama ya Yesu eza bikamwa. The birth of Jesus Christ was a miracle. Nzambe alobaki akobotama. God said that he will be born. Kobotama ya Yesu Kristo. The birth of Jesus Christ, Mokolo ya botamaki. the day that he was born, Esengelaki étoile ebe engenga po baki no mona esika ya azali. the star must shine so that they can see where he was. Na thème na nga lelo, In my theme soki na today, meko tanga ba partie. if I Nazo list parler sur different ennemi, parts, I'm speaking on enemies, ami, your friends, et puis na batu oyo okoye ko trust. and those that you can trust. Na vina biso batu. In our lives, Lolenge totambola kezana na mutu musu okobaki oyo c'est un ami. the way that we walk, we can say this is Celui-là a c'est mon friend. ennemi. This person is my enemy. Ennemi aza nani? Who is an enemy? Ennemi azali moto oyo An enemy is a oyo person babengi ye Satan.
who we call Satan. Satan akota kati na mutu po mutu akoma ennemi. Satan enters for a person for them to become an Soki enemy. Satan akoti kati na yo, If Satan comes in you, moto wana akomi mabe akomi ennemi na yo. that person becomes bad and Azali therefore capable your ya enemy. koboma yo. He is able to kill Ata you, osali ye mabe te. even if you don't do no wrong. Azali capable ya kodetruire vie na yo. They're able to destroy your Ata life, opesaki ye bozwi. even if you bless Mais them. lokola akomi ennemi. But because they become an enemy, Donc bon Satan bon ki démon ekoti kati na ye. that the demon has gone in Ekomi ko them, diriger ye. it's trying to guide them. Amage. Oyo bamonaki étoile. The people that seen the star, Bazoke kono tala esika mokonzi abotami. they're going to see where the king was born. Bible to makambo ya Nzambe eza mystérieux. The Bible, the things of God are mysterious. Mokonzi abotami. A king is born. Bamage ole bakende esika mokonzi abotami. Instead of them going where the king was born, Bazokende pa ya mokonzi oyo azali mokonzi ya mboka. but they're going to where the king Mpona of the koyebisa country ye was, ke to mokonzi tell him abotami. that a king is born. Nzambe asaka ba directive moko na vie ya biso bato. God puts ways in our lives Po kolakisa ki aza Nzambe. to show that he is God. Nzambe akoki kobungisa mutu te. God cannot bring someone through a loss, Mais Nzambe atindaka message but God sends a message epai ya basali na ye to his people mpona koloba. to speak. Ntango mosala Nzambe aza koloba, When a man of God message is wana soki speaking, esala eloko te na bomoi na yo if ekosala na that vie ya moto message mosusu. does not do nothing in your life, it will Yango do lelo another omoni person. basala na Nzambe ebele bazali koteya maloba na Nzambe. That's why many men of God today are preaching the Oyo word of bazali God na libanda ya maloba ya Nzambe. who are out of the words of God. Mais lokola bazo koloba bazotia Yesu oyo aza Yesu te na kati ya maloba wana. But because they put in Ezali na Jesus, bato who is ebele not oyo bazali Jesus, kolanda bango baza there kuna are kobunga. people that are following them Po alandi mateya moko oyo papa wana lobaki ezali Yesu. because they follow the certain Mais azali person Yesu and te the oyo person said atei. it was Jesus, but it's not the Jesus that he preached. Yesu aza nani? Who is Jesus? Yesu aza oyo abotami mpona kobikisa nga na yo. Jesus is the one that was born to O save you Nzambe and I. atindaki na mokili. The one that God sent on Yango earth. nga naye koyebiso Yesu wana lelo na après-midi. That's why I've Babenge come to Jésus talk Christ de to Nazareth. you about this Jesus. It's Jesus of Nazareth. Soki totangi Biblia, If we read in the Bible, à partir ya Matthieu, in Matthew, ndenge Matthieu toyebisa biso na deuxième verset, à partir ya premier verset tokotanga. Na as kotanga the na Bible septième says, verset. I will read from the 7th verse. Alors Hérode So Herod fit appeler en secret les mages, called out a secret meeting, s'inquiète soigneusement auprès d'eux. Depuis combien de temps les étoiles brillent? for how long has the star been shining? Puisqu'ils envoyaient à Bethléem, So, and then he en sent them disant, to Bethlehem, allez saying, go et prenez les informations exactes and take the exact information sur les petits enfants. about the child. Quand vous aurez trouvé, When you will find it, faites-le-moi savoir afin que let me know so that j'aille aussi moi-même l'adorer. I can myself go and worship him. Yo so mona mokonzi nini ya mboka wese mokonzi moka botami akini kokumba na mokonzi wana. Have you seen a king on this earth to say they want to go and bow down Ennemi to another aza king? nani? Who is an enemy? Ennemi aza nani? Who Yana is solo ba an ennemi aza nani? That's why I'm asking. Ennemi akoyebisa yo makambo ya malamu. An enemy will tell you. Akoyebisa yo oyo ezali malamu. An enemy will tell Mais you na things kati that ya motema sounds na good, ye oyo azoloba yango wana te eza kati na but ye. in their hearts what they say. Alakisi yo image nini? They will show you an image. Abundaka te aswanaka Do te. not fight or argue, Mais aza mobomi na poison. but they're the one that kills with poison. Eza ebele bakufi na ba poison. There are many that died with Po poison ataki confiance n'est pas mutu aza pembeni na eza because ami they na put their ye. trust in the Aza person that's ndeko na next to ngai them. akosala nga mabe te. It's my friend, my family. Yango Herode ayebisi ba amage bokende bomona mwana wana. People said, go and Soki look for the bomoni child. ye. When you find him, Boya koyebisanga ngai mpe lokola mokonzi. come and tell me. Me as Ngai well as the nakende adore king, mokonzi. I will go and Yo worship so mona that mokonzi king. nini nakende ko adore mokonzi. Have Moko you seen boye. a king going to worship another king? Je ne pense pas.
I don't think so. ezalaka te. It does not happen. Susi na ye ezalaki ke. What he wanted was, Lokola mobikisi ya botami. because a savior was born, Ye akomprenaki na ndenge ya mokili, na ndenge ya makanisi, na ndenge ya bomoto. he understood as a human. Ye akanisaki na ndenge ya spiritualité He te. did not think about any Ya monaki ndenge spirituality. Yesu He abotami. seen that as Jesus Aye was po born, abulongola ye na trône na ye. he thought that he was Yesu coming ayaki to po alongola rule moto from his moko na throne. trône na ye te. Jesus did Yesu not come ayaki to po remove anyone akufela from nga his na throne, yo. but he came to die Mission na for ye na you and mokili I. yango wana. That was his mission Ya on yaki earth. po He akoma came lisumu so for him to become sin, po nga na yo tobikisama. so that you and I can be saved. Lokola Herode azalaki na bonzambe te kati na ye. As Herod did not have God Moye in asosolo him, ezalaki he te. was not able to realize this. Soki otangi When you read, na se tina suka if you go on to eza the na end, bana oyo bakufa mokolo Yesu abotama. there were children that died the day that Oyo Jesus bazala was ba born. innocent. These were innocent. Makila na bango etanga. Their blood came out Po because moto na mabe atelemi. a bad person stood. Eza ndenge oyo ndango ozalwa ndeko nanga. It's the same way as Eza na you bato oyo are. bazotelemela yo. There are people that are standing Balingi bo against vi na you. yo ekende liboso They te. do not want your life Balingi to oza na go forward. balimitation moko They want boye. you to have Olelaka bango. limitations. For you to cry Osenga out to bango. them. For you to always be Ozala asking them. dependante. For you to not be independent. Soki okomi dépendant, When you ke become nzambe apamboli dependent yo. and that God blesses Ba oyo you, wana bazalaki ozala dépendre pa na bango bakomi binemi na those yo. that you used to depend upon, then they become Yango nazoloba enemies. qui est ton ennemi? That's why I'm asking, who is your Ennemi enemy? aza te ke kaka moto oyo ozomona ke no aza tosolaka na ye bien. An enemy is not just someone that you see that we go Ennemi around kaka well. oyebika wanzelaka ennemi na ngai. It's not just someone that you just know this is Mais my eza na ba enemy. ennemi oyo But there are certain soki enemies. nzambe afongoli yo miso te. If God does not open your Okomona bango eyes, te. you will not see them. Ba amage, These people, les amages, ba oyo bakenda komona Yesu. the people that went to visit God, Jesus, Soki nzambe if God atambolaka na bango te, did not walk with baza them, ba oyo benga ba exposer vie à Jésus na danger. there was the people that was going to expose Jesus' Je life ne in pense danger. pas que ndenge Herode baki aya kogumbamela Yesu. I don't think the way that Herod said he wanted Soki to come bango and worship him, bazongaki if they went back koya koyebisa ye ke tomoni mokonzi aza place boye. to come and tell him where they Je ne found pense the pas que baby, Yesu I don't think that Jesus, alingaka vivre. he would have lived. Mais lokola azali nzambe, But because he is God, ayebi oyo ezoya, he knows what's about oyo to happen, eleka, what's already na oyo happened, ekoya lobi. and what will come tomorrow. Eza eloko moko te koéchappe nzambe. There's nothing that you can miss him. Pasi na ba oyo bakufa na liwa ya Jésus. It's very hurtful for those that died for the death of Jesus Po because ezalaki ta na bango te. he was not there. Mais lokola Bible ezosa biso Dieu il est le maître des temps et des circonstances. But because the Bible is telling us Nzambe that God alingaki is the esala God of malolenge circumstances. alingaki esalela bongo. That's how he wanted it to happen. Yango nazopesa ndeko moko na après-midi ya lelo. That's why I'm saying to someone this afternoon, Nzambe soka lobi God, if he says, eza na moto moko ta kolongola pa kobakisa. there is no one that can Oyo remove ekomami that. ekomami. What's been written is Oyo what's ezali written. déjà établi, ezali déjà établi. What's already established remains that way. Bato na mokili bazosala ba loi. People in this earth are making Mais bato bazali laws, kotosa yango. and we are obeying Ebongo them. oyo Nzambe asala na mokili. What about the one that God Eza na has moto made? moko ta koye kolongola. There's no one that can Nzambe remove. apesi vision prophétie pa ya Maria kobota mobikisi. Wazali Jésus Christ de God gave a Nazareth. vision to Mary to say that she will give birth to Bona a akufela ngai Savior na yo. to die for you and I, Akufa na age ya mukie. to die at a very young age. Non, Nzambe na plan na ye ezalaki bongo te. That was not in God's plan. Malgré kobotama na ye ezalaki na kokoso. Regardless of the fact that his Oh, ebele birth came bakufi. through where many people have died, Po aza Nzambe. because he is God. Soki totangi na 9. If we read on verse, Après avoir attendu le roi Hérode, after having listened to the king of il Herod, partirait et voici les étoiles they will go and see the qu'il star avait vues that they seen en Orient marcher devant eux, from the east walking before them, jusqu'au temps arrivé, until when they arrived au-dessus du lieu above, où était le petit enfant, elle s'arrêta. above the place where the child was, and they Lokola stopped. ba mwanji bazali kotambola na étoile, oyo ezali kooriente bango esika mobikisi abotamaki. As they were walking, following the star that was guiding them to where the king was, Tango bakomi esika oyo Jésus Christ de Nazareth when they had azalaki, arrived when Jesus was, na verset 10. in verse 10, Et quand il a perçu les étoiles,
il fut saisi d'une très grande joie. When they had seen the star, they were filled with a great joy. Puis bakoti na ndako. And they went into the house. Na verset 12, na sauté. In verse 12, Puis cet événement a vérifié, when they verified, il y en a verset 12. in verse 12, Bible lobi biso boy. the Bible says this. Ba amage, The great priest, tant ba moni Yesu balali na butu. when they seen Jesus, they slept that night. Nzambe azolobela bango na ndoto. God's come to speak to them through a dream, Bazonga for them to go back, et pas Hérode te. for them not to go back to King Herod. Et puis And also baluzonga na nzela mosusu oyo ke bakuta na Hérode te. to go back through a different route. Nazoloba boy na après-midi alelo. I'm saying this afternoon. Hérode aza nani? Who is Herod? Hérode azali oyo azali ennemi. He is what we call an Oyo enemy, alingaki mbotama ya Yesu Kristo te. who was not pleased with the Oyo birth of azalaki Jesus mokonzi. Christ, because he was a king. Alingaki trône na ye atikala ye moko moto moko arraché na He yango te. wanted to remain in his throne. Siko lokola ba amage bango bamoni esika mokonzi abotami. Now, because now the high priest is sitting Selon in deal the- oyo basalaki na Hérode. because with the deal that C'était they made prévu with Herod, bazonga pa Hérode baya kopesa yake to moni mokonzi oyo abotami oyo babengi Yesu Kristo. it was planned for them to go back to the king. Lokola and tell them Nzambe to aza see the baby. Nzambe. But because God is God, Akoya kosala pe bamage bazongi. he could also allow that for the high priest to go back Et pas Hérode to Herod bapesi rapport. to give the news. Lokola Nzambe alobaka. Because God speaks, Adakisi ba amage na ndoto. he came to speak to Bazonga them epa Herod in a te. dream to not go back to Kaka King Herod. Nzambe wana Just that God, apesi papa ya mama ya mwana oyo babengi Yesu Kristo. he gave the father of Directive nini Jesus bango Christ, bakobimisa Yesu nesika wana po liwa ekuta yete. which way they will bring out Jesus Christ so you cannot meet Siko them. imaginons-nous Now let's imagine ke ba amage bazongi that the epai ya high Hérode. priest went back to the king. Bayebisi Hérode tomoni mokonzi abotami. They tell him, we've seen the king that's Nzambe been Lord. atindi ange na ye God has sent his alongoli bango angel. bisika bazalaki. He removed them from where they Ba were. amage bayebisi Hérode vrai esika Yesu azali atindi basoda na ye ube ye moko aye The Amatel went to tell the king, and then he comes himself. amoni Yesu te. He does not find Jesus. Sor ya bamage ezala nini? What will happen for these people? Bakosi They lied. balobi vérité te. They did not still speak Bokosi the truth. mokonzi na biso ke mokonzi wana biloboke bomoni ye mokonzi aki mamoni ye te. You lied to our king saying that you've seen this baby, but you've not Comme seen it, déjà mabe ezalaki koya. because bad was already arriving. Ba amage bakozala banani? The high priest who Amage can azali be- moto oyo it can be a person akoloba bolamu na yo who can speak good for you na lolenge ebele. through many ways. Azali pe oyo It can also be a akoki koloba person mablamu makambo na yo who can speak about na you. lolenge mosusu You can speak about you in a oyo ezali different way. obstacle mpo na vie na yo. That can be an obstacle for your life. Soki bamage bazongi epai ya Hérode If they went back to the bapesi king, message tomoni mokonzi oyo abotami. they give the message you see Abotami na you Belai par exemple oyo abotami na mboka moko songolo. can say in Belial or in the certain Bango baye country, bamoni ye wana te. they've come and did not find him Eza there. bokosi mokonzi. That's you lying to the Me king, bakosaki mokonzi but te. did not lie to the Si king. nazoloba soki esalamaki ndenge wana. I'm speaking Me na as if Bible it eza happened bongo this way, te. but that's not how it happened in the Alors, Bible. comme Nzambe aza Nzambe lokola apesaki vision. But because God is the one that gave the Ye vision, apesaki provision ndenge nini Yesu akobatelama. He was the one that provided how Jesus would be protected. Soki pe babomaki bana wana te. If they did not kill those children Na temps wana, in that time, peut-être Yesu balinga baboma eta mosusu na ntango mosusu. maybe they could have killed Jesus in a different time. Comme pour Hérode, Because according to Herod, par rapport à la loi oyo apesaki, according to the law that he gave, azalaki trop sûr he was sure que Jésus-Christ de Nazareth that azalaki Jesus Christ of akokufa. Nazareth had died. Eza na bato ebele There are many people, bayebi ke Yesu Kristo na bomoi na yo they know that Jesus Christ in your life, asalelaka yo ya kokamwa. he does miracles, things. Yango bazobundisa yo. That's why they're fighting. Po bayebi oza na eloko na Nzambe. Because they know you have something. Loko of oza na eloko na God. Nzambe po babundisa yo. Because you have a thing of God in you, they need to Lokola fight bazobundisa yo against you. bazozwa yango te. Because when they fight, Po you, they don't Nzambe gain. abatelaka baoya ye. Because Oyo God Nzambe protects asimbi me. to abateli. The one that Eza na God has moto called moko us ta to kolongola. protect. There's no one that can remove. Nazoyebisa mondimi moko na après-midi ya lelo. I'm coming to tell one beloved Eza this na moto afternoon, moko te oyo there's no ke one Nzambe abateli ye that God is protecting, mabe ekomela ye. a bad thing to happen to them. Aza te. There is no one. Soki mabe wana ekomeli moto wana, If bad things happen to that person, eza po emema na elevation. is to bring them from Eza po emema ye na likolo. is that to bring them Po
Pour nzambe alakisa ke impossible pas na God mission na to show bato. that impossible in Et pas the na eyes of ngeza ali man, possible. to me is Yango nzambe possible. asala lo lenge biso twali ko imaginer te. That's why God does not work the way Pona that ba we mange imagine. ezalaki fo bazonga talaka okutani na ruanga neti For mna this kutani na high priest, king. imagine me, I meet the king. Pona ye na Angleterre na sala loko moko boy. I've come to England Et to puis do na a mone loko certain ngo thing, o na yeki na sala. and I've seen the thing Wape that na comes to singa me, lo and bina the zonga na king told pesa ye me rapport na to go yango. back and give them the right. Mena kozonga pona ye bisaye. I will go back to tell them. Mais nzambe lokola aza nzambe ebininga zoko guider. Because God is God, He knows how He guides. Nde alongola oyo ezalaki mabe ekokomela ba mage wana. That He removed the bad thing that could have happened to this high priest. Nde apesaki bango na ndoto. And He came to speak to them through a dream. Ndoto eza eloko moko o néglige yango na vie na yo moto te. Dream is not something that Soko we za should muto neglect. zolala ozolota ndoto lisusu te. If you're not dreaming Bondele anymore, pa na nzambe nzambe asala yo ngulu. pray to God so that God may Parce give que you Dieu grace. il parle tantôt d'une manière d'une autre. Because sometimes God speaks in a way or another. Soki nzambe alobelaki ba mage ona ndoto te. If God did not speak to them Soki through a nzambe dream, alobelaki bango na ndoto te balingai bazonga. if God did not speak to this high Eza na bato priest, misusu they would aloti have ndoto went back. keno asala accident na tongo pe asala accident. There are many people that dream that they had an Po accident. nzambe alobelaka biso tango tolalaka. Because God speaks to Tango us tozokolala when we're molimo na sleeping. nzambe ezokoyebisa While we're biso. sleeping, the Spirit of God speaks to us. Mais However, eza pe na molimo mosusu there's also a different oyo pe spirit elobelaka bato na bandoto. that also Oyo speaks eza to ya people nzambe in te. dream that is not of God. Mais soki nzambe alobeli yo, But if God speaks to you, ndenge alobelaki na ba amage, the way that He spoke to this high ndenge priest, apesaki bango ba directive ndenge pe bakobimela na the ndenge way He babimaki. gave them ways of how to go Nazomisa out. mwana na nzambe moko moto na kondima moko na après-midi ya I've come lelo. to speak to a certain believer today. Nzambe God, oyo apesaka na basonge, the one that gives through dreams, apesa yo oyo ezali posa ya motema na yo. for Him to give Nzambe you what afongola yo God miso desires, omona ezali posa ya motema na for yo. Him to open your Po eyes yo oyo to bandenge see what nini your yo heart desires, kobondela. to know how you Po yo can bandenge nini pray, obtenir oyo ezali benediction na yo. for you to know how you can seize your blessing. Herode King Herod, amoni ke he seen that wana na verset 16. on verse 16 now. Amoni ke He seen that alors Hérode voyant qu'ils avaient été joués Herod seen that he was tricked par les amages. from the visitors. Hérode amoni ke ba amage He seen that these visitors, basakani na esprit na ye, they played with him, bakosi ye. they lied to him. Oh ba amage bakosaki Hérode te. However, they did not lie to him. Nzambe nde akosi Hérode. God is the one that lied to him. Po soki ezalaki ba amage bakosaki Hérode, Because if it was these visitors Balingai who lied bazonga. to him, they would have went back. mais sikoyo Nzambe apesi bango vision, But God has given apesi them bango a vision. songe, He gave them a alobi dream. bozonga He te, said, do not go bokende na back. nzela mosusu. Go back on a different route. Comme Hérode azokomona ate aza na miso ya bomoto, Because Herod had azomona given the bonzambe eyes. te, He does not see Hérode the God. alobi ah ba amage oyo He said, bakosinga. these visitors have lied to me. Et puis Hérode And then s'est mis Herod dans une grande colère. became furious. Mokonzi soko asiliki na mboka, When a king is mad, akosala n'importe quoi. he can do À anything. l'époque, At the time, lelo kutu tamsu na mkinenge ekomi na ba 21e siècle oyo eza mwa pasi pe kwa baloboma bato. maybe now it's hard for the king Mais to à l'époque, start soki killing people. mokonzi soki alobi akokata bato na bakingo, akokata moto akolobeli akotelemela aza te. However, before, if the king said you want to behead people, he would Hérode do it. akomi na kanda ya makasi, kanda. Herod became very Tala bango nane bakomi na furious. kanda nde nzambe apamboli yo. When they become Bazo furious, bikaka that's bako when mayo. God blesses you. They want to kill you. Ozalaka mabe na bango te. You're not bad with them. Ton ennemi aza nani? Who is your enemy? Est-ce que oyo kaka zwi kaka ndenge nini nzambe apamboli yo? Is this the person that Kaka you nde see nzambe how God afongoli has yo blessed bikuke moko you? ezalaki akokanga How makomi God has monguna na yo. opened some doors that were closed, now they become your Amage enemy. oyo These visitors, bango basalaki mabe te ya koleke mpe Hérode. they did not do bad thing going to Herod. Basalaki mpe mabe te ya kokende nzela mosusu bazonga kopesa rapport They te. did not also do a bad thing to Comme go back on motema the ya Hérode different route. etonisamaki na haine, But because the king's nani heart akoya was kolongola full ngai of na hatred, trône oyo ngai who nazali, can come and remove me from my arene throne, na place na ngai, for them to reign on my behalf? ngai nakokitisa ye. I will bring them down. Je ne pense pas que soki Hérode azwaki message to esika Yesu azalaki, I don't think that if he received the alingaki message na of where Jesus bolingo na was, bafleur. he would have gone with love, Akumbamela Yesu flowers, wana. to bow down to the king. Je ne pense pas. I don't think so. Motema mabe eza nini? What is having a bad Motema heart mabe yango eza komonisama na misala oyo Hérode asali. is being shown through what Herod was doing. Et puis, lokola Hérode akomaki na grande colère, Because he was filled with anger, il envoya tuer tous les enfants he sent for all the children to be de killed 2 ans
From 2 de years, 2 et dessous, de 2 ans et au-dessus, qu'ils étaient à Bethléem, from 2 years and below, who was in Bethlehem. dans tout son territoire, In all of that territory, selon la date dont il s'était soigneusement inquiet according to the dates that was given upon to him auprès des Amages. from the visitors. Amage These visitors, azali moto and visitor is a person oyo amemaki bonne news who brought good news epai ya Hérode. to King Herod. Amage A visitor, soki amemelaki Hérode if they brought to Herod, message oyo te, if they did not bring this message, Yesu alingaka yebana te. people would not know about Jesus Po babomi bana pona moto moko abotami. because they killed children for just one person who was born. Ba oyo nyonso bakufaki na ntango wana, All those that died oyo at that basalaki ba time, innocent. the ones that were innocent, J'espère que I think that na bamboka mosusu oyo ezalaki okangamaki à l'époque, in neighbor bayokaki peut-être cities, ba news wana ke bana babomi bana po mokonzi moko abotami. they heard the news that children Siko had been mokonzi killed for abotami the ayaki king po that- aboma bana te. Now this king was Mokonzi not born abotami to ayaki kill. po amema vie. He was born to Ayaki life. siko po akufela nga na yo. He came to die for you Po and nga na I, yo tozwa bomoi ya sika. so that you and I Po can nga na receive yo tozala ba life, oyo tokopusana auprès du Père. so that we can be those that will come close to the Oyo Father, akomema fardeau ya nga na yo. the one that will bring your sin and Oyo I, akomema châtiment oyo ezali ya nga na yo. the one that will bring that Oyo will carry babengi our ye wrongdoing, Jésus-Christ de Nazareth. the one we call Jesus Christ of Nazareth. Yango soki bénédiction na yo ndeko ezali koya. That's why if your blessing is coming, beloved, C'est là où il y a aussi des obstacles ezali. that's also where we find obstacles. Bénédiction soki ezali koya nde esika pe ba makambo ebandi kokoma. If your blessing is coming, that's also when problems starts arriving. Soki nzambe apamboli moto, If God blesses a person, ennemi epesaka ye kanda. this angers your enemies. Ennemi oyo azali Satan. The enemy who is Satan. Satan alingi apesa bato bozwi po ye azwa. Satan wants to give so that he can also receive. Eza na moto moko to akenda epai na bato na molili azwa kisi. There's no one that gone to the darkness Bayebisi to babiso receive opesi yo something. kiso for free to bapesi yo kende pona eloko moko opesa biso en retour tete. For him to receive something without having Soki to do moto na anything molili back. apesi eloko na loboko ya mwasi azozela na loboko ya mobali retour. If someone from the darkness give you something on the Siko left hand, biso bana na expect it from the Nzambe. right. Now, us children of Soki God, nzambe apesi biso, if God gives us, oyo nzambe azelaka mpo na biso ya retour, the one God expects from ezalaka us sacrifice ya makila te, is not a sacrifice ya of blood koboma te, to kill. ezalaka kaka ya reconnaissance It's just for us to be grateful na oyo asaleli yo. for what He's done for us. Quand tu es reconnaissant na oyo nzambe asaleli yo, nde akosala yo davantage. Bible ezoloba ngo. When you're grateful for what God has done for you, He will do more. And that's what the Bible says. Soki oza reconnaissant When na you're oyo nzambe grateful asaleli yo, for what God nde has nzambe done for you, akopambola yo. that's why He will bless you even more. Soki totangi na Bible eldi lepre oyo Yesu abikisaki, If we read in the Bible, 9 bakendaki moko azongaki when Jesus healed 10 mpo na people, kopesa merci. only one returned to thank Him. Yesu atuna ebongo oyo 9 bazalaki baza wapi? Jesus asked, what about the other 9 that were with you? Tala bolamu ya Nzambe. Look at the goodness of God. Nzambe atalaka soki apamboli moto teke ozongisela ye oyo nyonso ozolinga te. God does not want you to return everything Motema na that you yo want. Your heart, oyo ozokanisa ye aza nani. for you to know who Yango He is. nazoyebisa moto mona après midi ya lelo. That's why I'm telling a person this Nzambe afternoon. aza mwana na moto te. God is not, Jesus is not a son of Nzambe man. azali imagination te moko boyo moto azoimagine He's te. not an imagination that someone Nzambe is aza na imagining. mpona kobatela bato. God is there to protect people. Nzambe aza na mpona kopesa esengo. God is there to give Na bato joy bazosenga bazoluka esengo. to those that are Aza seeking Nzambe for apesaka joy. joie. He's the God that gives joy, happiness. Soki oza na posa ya happiness, Nzambe aza capable ya kopesa yo yango. If you're seeking for happiness, God is able to give it to you. Nzambe aza oyo tokoki koimagine te. God is not just what we can Aza imagine. Nzambe akotikala Nzambe. He is God who will remain God. Na verset 19, In verse 19, quand Hérode fut mort, after Herod died, voici un ange du Seigneur an angel of the Lord apparut en songe à Joseph en appeared in a Égypte. dream to Joseph in Egypt. Bato na mabe oyo babongwani te.
bad people that have not changed, salaire na bango ezalaka kufa. they reap death. Salaire du péché c'est la mort. Moto oyo azali ko sala mabe, A person that's doing bad salaire things, na ye ezali kufa. they reap death. Hérode King Herod, akufaki po asalaki mabe ebele sana ko bomaba na asalaki mabe ebele oyo boyanki abongwana. he died Yo because he did many bad muto things. zoko koba na mabe. You're a person that's growing Yo in muto sin. zoko na mutema mabe. A person that's growing with a bad heart. Okomi na bambula oyo bamsusu bazoko koma na yango te. You're reaching an age that Nzambe people are azosenga not kaka reaching. yo. God is just asking Obongwana. for you to change. Yango Nzambe azobatela yo. That's why God is Nzambe alingaka protecting kufa ya you. mutu na masumu te. God does not lack someone to Kosi die Nzambe in alingaka kufa sin. mutu na masumu. Because if God Mais wanted Jésus people to akufela nga die na in yo sin, but Jesus would not have died Soki for Yesu you akufela nga and na I. yo po tozwa vie éternelle. If Jesus died for you, Esalaka and I, pasi so that komona you moto can azali get kokufa na eternal life. masumu. It hurts to see someone dying in sin. Po basali ya Nzambe bazali pona kotambusa bato wana. Because the men of God are there to lead these people. Yango eza pasi komona moto akufi na masumu. That's why it hurts to see someone dying Yango Nzambe in sin. atikelaka bango ta ebele bavivre na mokili po babongwana. That's why God leaves them a long time for them J'espère que to soki change. Hérode abongwanaka I believe that if asengaka Herod bolimbisa na makambo asalanga asilisa bavie ya bato mosusu bazala ba innocent. that he asked for forgiveness for killing innocent people, Ntango mosusu alingaka kufa mpe na ntango wana te. maybe he wouldn't have died at that age. Nzambe alingaka garde ta mosusu ntango mosusu. Maybe God would have Mais kept lokola him Nzambe longer. But because God, aza Nzambe he is God, ayokaki ta mosusu kolela ya bato oyo bazokolela pasi. he heard the cry of Bana people bakufi. crying. The children have Moto moko died. alongoli vie ya bato. A person that's removed alive Mpo na kibokonzi oyo ezokokompare na bokonzi na ye te. because of a king that does not Jésus break Christ aza faith. mokonzi ya bakonzi nyonso. Jesus Christ is the king of all kings, Mais aza te ke mokonzi oyo but he's not a king ke azala mokonzi moko ya koboma bato, that he comes ya to kill kopesa balwa people, moko boye ya mabe epai ya bato te. give bad laws Ye to azali people. mokonzi mpe He is mobiki the soki king yo ondimi ye and the lokola. healer, and if you believe Oyo andimi Yesu Kristo the na one that bomoi na believes in ye, Jesus Christ in their life, nde ye akomi mwana na Nzambe. he is the one that Nde becomes the bokonzi ya child of God. bonzambe ekoti kati na ye. That's when the kingdom Mais of soki God ondimi enters Yesu in Kristo them. te, But if you do not believe in Jesus Christ, kibokonzi oyo epesameli Yesu Kristo ekozwama kati na yo te. the kingdom that is in him will not come in you. Nazoyebisa ndeko moko na après-midi ya lelo. I'm speaking to one Nzambe beloved this akotikala Nzambe. afternoon. God will Na ba oyo remain bazoluka God ye en esprit et en vérité. to those that are seeking him in spirit and Nzambe truth. akotikala Nzambe na ba oyo bazokoluka ye na bosolo. God will remain God to those that are seeking him in truth. Hérode ntango akufi, After King Herod died, lokola Nzambe alobaka na bandoto na bavision, because God speaks through dreams and ndeko visions, koneglijaka ndoto te. do not neglect your dreams. Koneglijaka ndoto te. Do not neglect your dreams. Parce que Nzambe alobelaka biso na ndoto. Because God speaks to us through dreams. Yango soko ozokota kobondela. That's why even when you're praying, Na prière na osengaka ta Nzambe ba Nzambe bandoto nyonso oyo ezali ya yo te. say to God, every dream that is not of yours, Ezala mosike kokisama te. to be far and not to come alive. Nakopesa un petit témoignage. I can give a small testimony. Nazo bezalaka tanto zokokola. When we were growing up, Ezalaka na mama moko there was a mother, alota ndoto. she had a dream. Aloti ndoto mwana na ye She dreamed that her child amati likolo ya nzete went up a tree akwei. and fell. Na ntongo alamuki In the morning she woke up, abosani. she forgot. Abando sala mosala banda kosala. She started doing the chores. Après quelque temps, After some time, yoki bena makelele loko moko ewuti likolo ekwei na mabele. she heard the loud noise of something coming up and falling down. Esika ye avandaki Where she was, agangi mbala moko, Jésus, she shouted, Jesus, mwana nanga. my child. Tala connexion. Look at the connection. Aloti ndoto She had a dream. mwana na akwei na nzete. Her child fell from a tree. Avandi pendant la journée. She was dead during the day. Makelele wana ça n'a rien à voir. That noise had nothing to do. Mais makelele wana oyo alobaki mwana na ye, zape mwana na ye ne mutakwei. But that noise that she said her child was also her child who fell. Lokola Because ezana bato ebele na bana Nzambe tolobaka. there are many people as the children of God who say, Oyo ezali révélé na ebe condamné. what is revealed is also Mais ça condemned. condamné par quoi? But what is it condemned by?
Est-ce que condamné kaka na ndenge olobi? Is it just Ou condemned bien by dans la how you prière? speak or through prayer? Soki obonde lia solo. If you pray in Na o truth, nzamba atali so na dream na yo. through what God has showed you Na kondima. in faith, Nde wana that is when ekomi oyo lobi. it will become what you have said. Mais oyo bondeli te. But what you've not prayed for, Yeba ezali condamné te. know that he's not condemned. Nazo yebisa ndeko moko. I'm saying to one beloved, Mama esika azalaki motema epanzani. the mother where she was, her heart Balobi dropped. mama. They Baye said, kobenga no. ye. They said, come and call her. Mwana na yo akuti na nzete ya kokoti. Your child has come down from the Kwa coconut presque de tree. 10 mètres. That's almost 10 meters. Akwei na likolo ya béton. Ba ndako na ofi baza kotonga na ceinture ya ndako. They fell down on like the foundation of the house. Boko imagine muta wuti na 10 mètres hauteur. Imagine someone coming down from Akwei 10 na meters. mabele pete mais Not akwei even na just on the fondation. floor, but like on the foundation of the house. Malikuwa nzambe. But because Ala nzambe ya God, mawa. He is a God of mercy, Ndeko wana tilelo azana bomoi. that person is still alive until this day. Malgré akotaki na koma. Even though they went Malgré through akotaki na coma, ba place moko oyo il fallait akota. it went through different Nzambe stages, alongisaki ye. but God made them victorious. Nzambe alakisi Joseph siko bazonga. God has shown to Joseph for them to go back, Bisika oyo esengeli bango bavanda na kimia. where they were called to live in peace. Po moto moko azali koluka Because the person vi ya that was mwana looking, oyo. because the person that was looking for the life of this child, Lokola moto wana nzambe alongoli ye. because God has now removed that person, Nda yebisi bango, now then He's told them, lève-toi, prends le petit enfant et sa mère stand and take the child and et the va dans le pays d'Israël car and go back to Israel, qui en voulait la vie because the person who wanted the life du petit enfant sont morts. of the child is now dead. Oyo alukaka vi na yo. The person who looks for your life, Nzambe akokitisa bango na mabele. God will bring them down to the Oyo ground. alukaka yo oprogresse te. The person that looks for you not to Nzambe akokitisa bango progress, na mabele. God will bring them down. Nazoyebisa moto na kondima moko na pre-midi ya lelo. I'm saying to one Oyo believer this azoluka vi ya afternoon, bana na yo the ekweya. person that's looking for the life Nzambe of the akokitisa bango na children, mabele. God will bring them down. Nazoyebisa moto na kondima moko na pre-midi ya I'm lelo. speaking to one Oyo believer this azoluka vi na afternoon, yo ekita. the person that's looking for Nzambe your life, akokonfondre bango. God will confuse Nzambe them. akokonfondre tes ennemis. God will confuse your Bako enemies. changer langage. They will change Bako the way changer oyo nyonso batitide na bango envers yo. they will change their Parce que aza attitude Nzambe. towards you because He is Soki God. Nzambe abateli yo. If God is protecting you, Eza na moto moko te awa kolongola yo na kusika Nzambe abateli yo. there is no one that can come Soki and remove Nzambe you when God is aproteger with yo. you. Eza na Where God moto is moko ta protecting you, kolongola yo. there is no one that can come and remove you. Protection ya Nzambe esimba na mabota na bino. The protection of Protection ya God to Nzambe be your esimba na family. bandaku na bino. Protection of God Nzambe to be oyo your azobatela house. nga abatela bino. The God that's protecting Nzambe you azali to protect kobatela you. bino abatela The ngai. God that's protecting you Nzambe to oyo protect babengi you. ye le Dieu tout puissant. The one that we call the Babengi most ye le Dieu powerful tout puissant. God. We call him the most Nzambe oyo powerful abatelaka. God. The one that protects. Oh, abatela bino. May He protect you. Amen. Tokomi na suka. We've come to an end. Nakosenga siko ozali. I'll ask for you where you are. Bana kobondela epai na Nzambe. Start praying to God. Yebisa Nzambe. Say to God, Nzambe batela libota na ngai. God protect my family. Batela musala na ngai. Protect my Batela work. bana na ngai. Protect my children. Ndenge yo batelaki Yesu Kristo na mbotama na ye. The way you protected Jesus Ndenge yo Christ. batelaki Yesu contre tes ennemis nga balongola vi na ye. The way you protected Jesus Yebisa Christ from Nzambe, his Nzambe enemies. batela ngai. Say God Yebisa protect. Nzambe batela bomoto na ngai. Say God protect Yebisa my Nzambe healing. batela ngai na contre mabuna na ngai. Say God protect Oyo me balingi from ngai my na enemies. kufa. The one that want me Oyo to balingi die. ngai na bela. The one that want me Oyo to bazana ba get sick. projet ya malheur pona tina na ngai. The one that have Oh bad plans Nzambe for me. batela ngai tobondeli na God kombo Yesu protect me. Let's Kristo. pray in the name Nzambe of Jesus batela. Christ. Nzambe soki obateli ngai te okobatela ngai azali te. Papa batela ngai sur mes ennemis. Oh non ça doit kotela ngai motambo ngai na kufa. Nzambe yo confondre mes adversaires. Nzambe yo tambolaka na ba oya yo. Nzambe tambola na ngai. Nzambe batela ngai. Namona bilaka no kosava mo na ngai. Namona bikama na etambola na ngai. Mo batele ezali yo. Mo kengele ezali yo. Oya batela kaka ezali yo Nzambe. Mokonzi mosusu azate. C'est lui qui nous protège, c'est toi Jésus. Je t'en supplie Nzambe. Batela bozwi na ngai. Batela richesse na ngai. Monguna ayiba te. Moto na mabe akota te. Nzambe batela ngai. Batela ngai mokonzi Yesu Kristo.
When you protect Papa, your batela libota na ngai, batela bana na ngai na kelasi, batela bana na ngai sika bakovanda, o bakolia bakomela nzambe yo batela. Présence nyonso ya yo te na bomoto na ngai nzambe kweya. Nzambe oya lingi ngai na kufa nzambe yo kutana na ye. Oya lingi ngai na kende liboso te nzambe yo longole na nzela na ngai. Nzambe ndenge yo olongola ki ba amage na kufa oyo ko tema bon devant erreur. Nzambe longola ngai na kufa nyonso ko telemela ngai. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yebisa nzambe. Say to God, Soki abateli yo te. if He does not protect Musa ko you, batela salite. there is no one else that can Yebisa protect. nzambe abatela yo. Say God to protect you. Yebisa nzambe abatela yo. Say God to protect Yebisa nzambe you. abatela yo. Say God to Tokondeli dans le nom de protect you. Jésus-Christ de Let's Nazareth. pray in the name of Jesus Christ. Nzambe batela God, I ngai. ask for you to Papa ndengo batela kiba oya yo. Nzambe batela ngai mokonzi na kweya te. Batela ngai nzambe na bunga te. Batela ngai nzambe na sila te. O nzambe alola mobatele ezali yo. Mokengeli mobikisi ezali yo. Nzambe na pesa yo nini? Na bolamu na yo nzambe. Na bolingo na yo nzambe. Na beleli yo mokonzi Jésus Christo. Dieu tout-puissant, c'est toi. Le conseiller suprême, c'est toi, Jésus. Je t'en supplie. Nzambe batela. Nzambe batela. Batela population na yo. Batela peuple na yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, Nzambe banguna na noso nzamba kweisa bango. Wazo luka yo okweya. Nzamba kweisa bango. Wazo luka yo obunga. Nzambe akweisa bango. Loba Nzambe lakisa ngai banguna na ngai. Oyo nga na mona ka bango na miso ba moto te. Nzambe yo lakisa ngai bango. Afin que bo continue zwa autorité likolo na bango to bondeli na le nom de Jésus de Nazareth. Nzambe lakisa nga banguna na ngai. Yo lo bakana ba ndoto na ba vision. Nzambe tala ndeko mama ozo bondele pai na yo. Pasi telemeli ye, kufe telemeli ye. Malheur monguna tena bo moto na nzoto na famille na ye. Mais Nzambe yo revelaka. Nzambe bimisa bato nyonso oyo babomba mi Nzambe na poisa. Yo lobaka na bandoto na bavision. Lolengo palaki na baamage. Lolengo parle na Joseph. Tango alinga bima po tango nani akufi Herode akufi. Olobeli abima po moto azali koluka via mwana ye akufi. Nzambe lelo oyo azokoluka bina biso libota na ngai bobimba Nzambe ekweya ye azokorenie. O Nzambe bimisa ye na poisa. Misala na ye Nzambe ezala expose. Misala ya banguna na ngai ezala expose. Nzambe na bele liyo mokonzi. Yo lobaka na bandoto na bavision. Ndeko oya bondelaka lisusu te. Ndeko oyo bandoto ekomaka lisusu te Nzambe. Yo longola ye na esclavagisme wana. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tokobondela lisusu pai na Nzambe. You pray to God Kwesa Nzambe. to say to Him, Bandoto oyo olotaka ozokobosana. the dreams that you have and you Kyo forget. munguna zwaka bandoto na yo. The Koyebisa enemy Nzambe. is taking your dreams. Nzambe soki nga na loti ndoto na nga na komona ngona ukanga ngoti na tongo. Say, if I have a dream, I will remember until the Po yo morning. zolobela biso tantôt d'une manière d'une autre. Because you speak to us Ndoto in na ngai many Nzambe ways. monguna kozwa yango te. The enemy will not Oyo take kolobela that ngai dream. Nzambe. What you will speak Ngai to na me, kosimba yango. I will hold on Am na to nga it. soki ezali condamné quelque part. If my soul is Lelo cast Nzambe somewhere, ebima. today Afin for que it to ngai na come saisir out, bandoto na so that I ngai. can Na seize my saisir dream, oyo ezali ya ngai so that I tobondeli can na le seize nom my de dream. Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe na beleli Nzambe alola. Papa yo lobaka na bandoto. Ndoto ezali yo lolobelaka biso Nzambe. Yango na beleli yo mokonzi. Bandoto nyonso oyo monde ya ténèbre ekokoloba na bomoto na ngai na vi na ngai. Oyo ekoki kozala ya ténèbre. Nzambe lelo na bandi kobima au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe na bimi dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe bandoto nyonso ezali ya yo te. Ekokisama te na bomoi na nga au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na bandi kobelela Nzambe yo lobaka. Esika am na ngai ezali condamné. Esika molimo na ngai ezali condamné. Nzambe ezala libéré au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Sois béni, sois élevé, sois exalté. Oh, Zali Alpha, Zali Omega. Le Dieu tout-puissant, c'est toi, Seigneur Jésus. Je t'en supplie, Nzambe. Moto oya lota kalisusu te. Nzambe yo fongola bandoto na ye. Moto oya lota kalisusu te. Nzambe yo zongisa bandoto na ye. Nzambe na bele lion mokonzi Jésus Christo. Papa sala na bana na yo, sala na population na yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous allons ici prier. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. name of Jesus Christ. Dans le nom de Jésus-Christ de In the name Nazareth. of Jesus Christ of Nazareth.
tokosenge pa na nzambe we will ask to God faveur na ye ezala na yo His favor to be ye peut-être faveur ya nzambe etambola na yo the favor of God ezala na yo toute la semaine to be with na you libota throughout na the yo week, in your na bana family, na yo in your loba children, faveur ya nzambe the etambusa favor yo of God tobondeli to au nom walk de with jésus you christ in de the name of nazareth Jesus Christ. papa nabeli faveur na yo faveur na bomoi na ngai nzambe nabeli faveur na bomoi na ngai nzambe na libota na ngai nzambe soki osali ngai faveur na yo te mosu akosala azali te nakumisi yo nzambe na libota na ngai nzambe na famille na ngai ya kolongisa ngai ya kolongisa ngai nzambe nzambe nabeli faveur na yo na communauté chrétienne nyonso nzambe nabeli faveur na yo nzambe na misala bana na yo nabeli faveur na yo na vie na ngai dans le nom de Jésus Christ de Nazareth yebisa nzambe abatela yo Say God to protect you. soki nzambe abateli yo te If God does not protect, banguna nao bakolongola vie na yo your enemies can remove banguna nao your life. bakozwa oyo eza ya yo Your enemies bango can take yebisa what's nzambe yours, but say to nzambe God, batela ngai God protect nzambe batela bana na ngai God protect batela my ngai children. batela finance na ngai God protect my batela finances. bozwi na ngai God protect my batela wealth. baprojet na ngai Protect my batela project. business na ngai Protect my yebisa business. nzambe abatela oyo nyonso yo oza nango Say for posa God to tobondeli protect au nom de everything Jésus that Christ de you Nazareth want. ye le Dieu protecteur c'est toi soki yo protege te mosu akoprotege azali te nzambe nabeleli oyo na après-midi ya lelo nzambe tala bana na yo bazali kosenga protection epai na yo o nzambe ya lola nabeleli protection ivi na yo nzambe partout dans toutes les nations baye baza koluka yo na bosolo nzambe yo batela bango au nom de Jésus Christ de Nazareth nzambe nasengi epai na yo nasengi protection na yo nzambe na bomoi na ngai nasengi protection na famille na ngai dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Sois loué, sois élevé, sois béni, sois exalté dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, ma kila Jésus Christ est protégé. Ask for the blood of Jesus to protect you. Le sang de Jésus c'est la protection na yo. The blood of Jesus to be your Elongola protection. accident, To remove accidents. elongola danger. To remove Nyonso. dangers. Oh All mon ngula dangers bo placer na nzela na yo. that the enemy can place. Tozali in protéger our na makila Jésus Christ. path. We are protected Loba by que le the sang blood de of Jésus Jesus va Christ. protéger ndaku na yo. Say the blood of Jesus Moto Christ nyonso akotama protecting kolona your ndaku na house. yo azali ya nzambe te. Anyone that will Misala na enter ye the house ezala of God, exposé. may their Loba work te be protection ya exposed. nzambe kota na vie na yo. Tobondeli au nom de Jésus Christ de Nazareth. Papa na beleli makila na yo sopa na ngene kuluye protéger libota na ngai. Nzambe yo lobi tokozala liboso tokozala na nsima te nzambe moto nyonso oyo azali ya yo te wakotia makolo na ndako na ngai o mokonzi yesu kristo papa makila na yo eneutralize force nyonso ya ténèbre moto nyonso wakotia poison na biloko na ngai makila na yo yesu kristo eprotege yango mokonzi na kolia biloko wana eloko moko kosala te parce que nazali protégé sous ta puissance du sang de Jésus papa na beli puissance ya makila na yo protégé nyonso ya ngai bana na ngai mama na ngai bandeko na ngai bakonaissance nyonso ya famille bamambre na ngai libota nzambe yo protégé bango na nguya makila na yo mabe moko te komela bango pendant cette semaine nabeli protection ya makila na yo nzambe partout Jésus etambola na biso nabeli makila na yo protégé biso dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bana koyebisa nzambe merci. Start saying thank you to God. Po aza mwana moto te mpona kokosa. Because he's not a child of Alors man tout ce to que vous lie. demandez à priant. He said everything you Sache ask for que in je vous le prayer. donne. Know that I've already given it to you. Apesi na oyo aza kaka na kondima. He's giving to those that Soki oza na believe. kondima te kopesa mela yo te. If you do not believe, you'll not be given. Mais moi je crois I ke believe nzambe oyo that the God, oyo nga na ndimela the God that I believe soki yo in, ndimeli ye if you believe oyo osengi na po midi ya lelo when you ask for this aza capable ya afternoon, nyonso. he is able to do it. Ngai naza moto nalobi I am a person, mais who nzambe aza is capable ya kosala odela. but God is able to do Yango it. yebisa both. Nzambe. That's why I say to God, Yebisa nzambe say to God, nzambe God. apesa yo posa ya motema na oyo for osengi na po him midi to ya give lelo you what tobondeli your au nom heart de desires. Jésus-Christ de Let's pray in the name Nazareth. of Jesus Christ. Father God, I come Papa, into napesi your yo presence. merci. Thank you. Na nyonso osaleli Thank ngai you for nzambe all that you've done. napesi yo merci na nyonso osali na vie ya bana na po midi ya lelo My life to you. napesi yo merci nzambe na mokolo ya lelo God, I never disappoint. napesi yo merci nzambe na journal lelo napesi yo merci na cette semaine nzambe mpo oyo bateli ngai yo fongoli bikuke yo mokili ekangaki mpo na ntina na ngai yo pesi ngai mapamboli na ngai
Yo bénir ngai, yo bénir bana na ngai, yo bénir bandeko na ngai na libota. Yo bénir ba cousin, ba oncle, ba tante, ba oncle nzambe yo bénir bango. Papa yo bateli pe bango. Na pesi yo merci mokonzi. Na nyonso saleli ngai. Na pesi yo merci Jésus. Na ono so pesi na bo moto na ngai. Kumisama po nzambe. Moko taza lokola yo, moko ta kotikala. Lokola yo, dolenge moko nzambe kotikala kozala te. Naba ono so bandemela yo mokonzi ozali digne fidèle. Ozali na sima bolo pona kokopisa pona kopesa posa mitema bana na yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe to pesi yo merci. God, we thank you. Nzambe to zongisi lokumu na mboka na yo. God, we return the glory to you. Po yo za Nzambe. Because you are God. Papa merci po yo sali ya kokama na bomo ya bana na première année. Thank you, God, because you've done miracles. Yo belaka biso lolenge Nzambe. You speak to us in different ways. Nzambe maloba oyo. Father, these words, esala misala na bomo ya bana na yo. may you do works in the life Nzambe of bato nyonso bazali na mitema ya malamu te contre ses frères. anyone that has Eza na ba a famille. heart against your people. Nzambe God, simba mitema na bango baboma. touch their hearts so they can Na yebi change. kota Nzambe I know that impossible you are ezalaka God. te pai na yo. There is no impossible. Nzambe pesa mitema na bolingo na ba chrétien. Father, give the love Nzambe of na God basali na banzambi Christians na basali na yo. to the O baza na men, bolingo te. the one that do not Nzambe have kota na love. mitema na bango pesa bango bolingo. Father, enter into their Unité, heart and fill them amour with ezala. unity Pour and que mon love alonga to te. reign, so that the enemy Na bele do Nzambe alola Nzambe alikolo. call upon you, Oyo asalaka heavens, lodelenga bato bakoki kosala te. the one that works the way people Mokonzi. cannot. Bolingo nde otikela biso recommandation. Do your love to Olobi reign. les uns aimez-nous les uns les autres dans You l'amour said, let us love de one notre another sauveur Seigneur Jésus-Christ de in Nazareth. the love Bolingo of wana ya our Savior bonzambe Jesus mokonzi. Christ. Ekota May na that love mitema ya of bana God na yo. to dwell Oyo in ezali our na posa ya heart. kosala ndeko na ye mabe. I want the one Ata to za do ndeko bad na things to ye another te. person, even if Nzambe it's touche their family. motema na ye. God touch their hearts Ke yo ozali Nzambe. because you are Oyaki God. mpona baoyo bazoboma te. You did not come for those Oyaki that mpona want baoyo it. bazokopesa. You came for those that Bomoi na give bango mpona bamisusu. their lives for others. Nzambe esala ngolu na yo. May you do Na good population na yo. to your people Dans le nom de Jésus-Christ in de the name Nazareth. of Jesus Christ. Amen. Amen. Topesi Nzambe merci. We thank God Na oyo nyonso asaleli biso. for all that He's done for us, Na ozala reconnaissant for being grateful envers mon pasteur Pepe Zola. to my pastor Pepe Zola, Oyo apermettre susu ke natelema liboso na bino après-midi ya lelo. who's allowed me to come again here Mpona this koloba de afternoon la part de notre sauveur Seigneur to Jésus-Christ. speak on behalf of God. Nzambe abatela ye mpe libota na May mobimba. God protect him Pe and his bino banso family, bopesaki matoi na bino mpona koyoka biso. and all of you that's given your Ke ears. Nzambe azala na bino. May God be with you. Oyo nyonso Everyone, azali na problème quelque chose ya koloba ya comment. any comments? Facebook ezali wana mpona bino. We have our Facebook. Bokomela biso. Write to us. Pasteur azali dispo mpona korépondre na ba question to na ba problème na bino. The pastor is available to answer to any of your queries. Programme na biso échanger tout ça comme d'habitude. Our program is not changed, it's like it still always is. Donc tout ça toujours na Facebook, nam tozongi na ni normalité. We're still on Facebook, we haven't gone back to Mais par la our building. grâce de Dieu, By the grace of God, nayebi ke Nzambe I know that God, aza na nyonso oyo tozosala. He is in everything that we Que la do. grâce de Dieu May the grace of et la God paix de mon sauveur Seigneur Jésus-Christ. and the peace of our Savior Eza na Jesus bandako na Christ bino. to be in your houses. Amen.